Toyeli bino lisusu banews ya sika, makambo olingaka. Lelo tolobela plus rando ya mabe, kofinga ya mabe, kotonga mpe ya mabe, kodénigrer mpe ezala mabe, hein? Donc toza wana, là je dis grand merci à Ange Gabriel Mimi Alema babi mwasi sans hydroquinone ya pakola te depuis akenda Poto. Donc agarda te o malila po te ekomisaka bato pembe. Non, ya garda te na ye azanga ndenge azala bon nde ka pe ana mare babotela ye. Et je dis grand merci à vous, nos abonnés, bino bato boabonaka mpona biso, botindelaka biso bamessage na bino. Merci mpona bino. Toyambi bamessage na bino, baremarque na bino esalinga grande fille. Je suis là, votre enfant, maman, papa, jeune fille, jeune garçon, master na bino, mwana na bino, master na bino, mwana na bino, veut dire yeyo aye lisusu. Babi Carrefour de Star avec Noeli Yenge, babi Carrefour de Star avec Noeli Yenge nde makambo. Donc Noeli Yenge makambo, Carrefour de Star, ngai yeyo, votre humble présentatrice. Lelo namema bino so invité ya sika, mais sujet na biso ya lelo eza rando eza mabe. Yo moto omesala kocréer baconflit na bato nyonso ya mabe, bamemi kitsa Nzambe atombola yo. Fozala lokola babiso toza banzambe arando, mais totala mpe bato wana tosalela barando quoi. Eza bongo, eza bongo. Donc là je dis grand merci à nos fans, je dis grand merci na bato balingaka biso, bato nyonso basoutenaka biso. En tout cas bosabonner kaka, bocontinue kaka kosabonner massivement et vous ne serez pas dessus. Et là déjà na okezwa invité na nga koya na ye déjà. Invité na nga, nkombo na ye Tantine Soraya. Tantine Soraya, babi Tantine Soraya aye lisusu. Donc aye su na masolo yango. Tantine Soraya bolinga te mingi. Tantine Soraya, ah, Chilo, ozwi nanga Tantine Soraya bien. En tout cas namona ye kala, ça fait très longtemps, hein? Namona ye kala, asali nga su bien ndenge namoni ye su na plateau na nga. Mwa babisi esalaka bien. Tantine Soraya, mwa mbote, esalaka mwa bien. Ah, bobino mo bomona te ya Mimi Alemba, omona Mimi Alemba bi mwasi atage, omona te Tantine Soraya yeyo azali. Tantine Soraya, bonjour. Bonjour. Ah, s'il vous plaît, kovanda, vanda Tantine Soraya. Bate oyo okomi nango na okoko te, na okoko te yaya, somo, na okoko te. Donc nga yamba nanga bato bien, nayamba bato bien, jour na oyo eza wana. Tantine Soraya, lelo tolobela masolo ya rando. Ebi monde oyo bato to bakomi na mposaka bazala rancune, na comprendre te. Faut yebana, faut ozalaka rancune. Tantine Soraya, faut yebana vraiment na monde actuel, faut ozalaka rancune. Te, faut ozala fille ya chance, faut ozala déjà chansard. Eza kaka te barancune, rancune eporta elo te. Faut ozala fille moko moto ya bavitesse trop, biloko aloba eza mabe. Tantine Soraya alobi biloko aloba eza mabe. Donc faut oyeba na monde actuel eya nango kaka te rancune. Donc rancune esalaka nango mutu te, bakosa bino te ya rancune esalaka mutu te, kofinga esalaka mutu te. Donc lelo tolobela yango, lelo tozoboya yango, lelo mpe tondima yango. Tantine Soraya, ozalaka contre ou pour bato bafingaka bato? Te, motu soki asali, alobi eloko ya mabe, jamais nakoki kozala pour ye, jamais. Nazo encourage. Donc soki aza mabe, faut kozongisela ye mpe mabe. Soki moto aza malamu, nga mpona omemela ya malamu neti yo Noeli, bomemaka Soraya nde na ndenge ya malamu, nga mpona omemela na ndenge ya malamu. So omemela na ndenge ya mutu, nga mpona soki nga na mutu makasi, nabeba na premier tour. Tantine Soraya, abeti somo lisolo, babi ozalaki ate uti Gabon solo. Nazalaki te trop de voyage te, kaka ya biso yaya basa babele minene boye. Bafille bayiduka na bango, bayidika yaya, tolingaka trop de voyage kope ye na tiombo boye na ke na ngai yaya, nauti Port Noir, naza Kisasa. Nakomaki depuis le 1er décembre, naza na kende. Lelo moni oinvitaki Soraya, Soraya ye aye en personne. Mama Isabela Ikia, babi molongani ya bato légitime ya papa na biso, veut dire femme légitime ya papa Edo Ikia. Tala Tantine Soraya yeyo apesi bino bambote. Tantine Soraya, okomi na bana boni? Nga mwana moko ka depuis nabota mwana nga moko. Nabuzaka mwana nga moko winner te, nabota bota mibale yaya. Naluka libala nata alliance yaya, nake bota bibota bota. Esimba te. Esimba te. Obuke yo osala mabe, obota te. Ménopause okomi nango mpe te yaya? Ménopause yaya, banga ménopause. Bafille baza bilobela kaka, biso toza biso fille ya boye, tona biso kano bababa, bafille ya yidika. Nakezwa lingwela va ya po ya nini? Tati songa abi ménopause ekomelaka bato ya bilobela. Yo moto ya bilobela, oyoka, donc faut tika na bilobela, ezalaka nango mabe. Eza mabe, mama, eh. Elo te na yo moto mesana kolona, ofinge na sens nini? Kanga ndenge aza, ofandi bofingaka moto kwa Noeli Yenge, nga mona mibenga la tortura, ofinga nga na pwani. Ofandi boyoka, ofinga mwasi lokola Lili Masiya, babi mwasi ya mabanga. Soso aposo osomba mabanga, wana poso otonga ndako na yo, veut dire otonga mpena ndako no, immeuble na yo. Donc contacte ye kaka, ye atekaka nde mabanga, mwasi ya mabanga. Moto oka soda solo pasi likambo, veut dire papa ofingi na ndeni, babi papa moko bien swega solakano. Tanti Soraya, boni basango ya Point Noir ko? Kitoko ya eza mabe ndenge nini? Kuna kisongisongo eza nango, me ya ndenge ya bino Kisasa a to bobotaka makambo ya Bino bowela nini? Nazoyoka barumeur, bowela nini yango na Ange ko? Ya kozalaki te na Ange, solola koya, faut soignaka. Bebisi. Te. Babi yo afi ya rancune, yo afi ya rando. Te, nafi ya rancune te. Barbara aza rancune te. Nga so oluki problème na nga, bimi na mobali na nga, ndo omona problème na nga. Nani mobali na yo? Bafille bakoma loka neti bakoma baya mibali ti. Neti banani wana? Bafille tomona mona baTV, bakataka kataka basuki, bapesa misalaka salaka salaka mpo ya nini? Neti nga nalanga Barbara boye, mwasi kitoko, eza telema nani Noeli tavuma nde mpena nazali kamana. C'est chaud, donc c'est chaud, c'est chaud, c'est chaud. Voyez, voyez, bino moko wana, c'est chaud. Basaka kano batelefone na Barbara boye, nakozwa fia bilobela te. Babino yango so akata soki otya balox lokwa yo biloko ya mibale. Nayebisi yo te, bafille na bino Kisasa awa, mponga mingimingi ya trop nde Brazzaville, Port Noir. Naza teka bafille wana, bafille wana oyo wana tomonaka na baécran wana, loka neti nga Soraya, nakozala bafille wana ba 4 4 basuki wana oyo balingaka bakoma bana mibali, bakoma balesbienne. Nanga mwasi kitoko boye Barbara, lesi nakozima mpena akoma lesbienne, nanga mwasi kitoko boye, nangalaka boye, mwasi. Mwasi kitoko boye Barbara, ya baluka bango mpe tai, babi aza na tai na ye, baya na tai na ye, ezelanga ye tai ya balukolakisa bana poto. Bino mo bozomona. Bino mo bozomona mwasi. Ngai Barbara, tala mingi te. Bango bazomona, bozomona babi aza fille, ye avanda nanu, aza fille, aza fille ya yiduka, ya yiduka depuis na âge ya 10 ans. Donc ya be bazala dévierge depuis na âge ya 10 ans, abotaka ya mwana moko agarde. Babi tanga kaka ekombo yango yo na rando nanu ayo ozongisa. Babi na Carrefour de Star ezalaka bongo, ambiance ya gogo. Donc Barbara bi aya ozongisa moto abetaki ye ku, azongiseli mpe kunda ye. Relation ozala na ye Werako, boyebana wapi yango? Velanga Wera velanga po etre kutu tia banaki star wana, yebi mpe sitanga Soka ezalaka na mabele makadoma, naokende naoke barépétition banene moko boye na zamba, osanti babe Soka nde makambo babwakanga, bakanga na balinda banani baBBC bacouche de pole, nakanga ko na WhatsApp, tosola kama na kolinda bisinga Soka mpo nosola na bafille wana bakataka basuki, bakoma baya mibali. Nani wana susu ko yaya? Otangelaka biso bakombo na bango ko, nani wana? Natanga kombo. À part Karine Moko de la Baronne, babengaka ye nde baronne, baronne, baronne te, Soraya nde. Ya tika boye ko, wana makini na ye. Alingaka na ngai bafille wana te oyo basala ngai, alingaka nanga te, baesikokaki bomwasi na ngai nyonso ekenda aki relation na ngai. Baesikokaki bomwasi, babi bafille moko boye, une certaine, une fille comme ça escrokaki bomwasi na ye, ki bomwasi na ye ekenda wana. Nani susu? Me nayebisi yo te. Escrokango nde nini? Asasasasa mo basaje moko boye, ape bata moko boye akomosanga, osala boye, osala boye, ngai te, nakomomona omemanga na pavé bamineur. Tala mineur te, tala cour de grand, komemaka bongo te. Yo babimbi aka na sika mikolo bakase. Biso nde bafille ya mabele etelema boye, biso nde yaya. Baujana baleka yo aka na ngai nde makambo. Ah, s'il vous plaît, hein. Nga na secret na nga na omela déjà. Nayebi te, veut dire chaud eza awa. Bana poto, bino bozomona naza ana tantine Soraya. Tantine Soraya ye mabe. A biso beti likofi, amelaka azongisaka na droite. Hein? Donc yo betaki na gauche, ya meli azongisaka na droite. Donc quoi, droite ezalaka somo. Donc somo, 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 somo. Ah, Igor Masamba lipasa solo David, ah, talaka yo. Ah, Soraya, comme so fille ya rancune. Non, oza fille ya raquette pa motu so olakisi nga mabe, nga mpe fana lakisi mabe. Soso abasi soso mabe etelema ti. Eyaya. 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 Ndeni. Na mema na papa ya mineur esimba te. Eh, bamemeli nga na papa ya mineur. Na nga papa ya mineur. Ya nani su Karine Mokonde la baronne, babenga ngo la baronne, la baronne. Si akenda ba poto na ndenge na nzela mai. Te. Oh, ya bakenda poto na nzela mai te, tika boye ko. Ya mineur. Bakenda poto na nzela mai, boso bakema tali batio na kati ya container. Oyo kaka kodo bakole ye. Osuka bafongolo babimisi oyo nakomi poto. Oyo te. Etikala passeport nanga biométrique. Nakobimisa na mona bana na mwana poto ya ya. Eloko ezangi na na passeport na visa. Ezaka mbongo nde na poto. Poto eloko te, poto eloko te. Sikoyo okomisi na passeport. Eh non oh. Oh, poto eza poto eza eloko. Poto eza eloko. Aza Barbara Foz aza na passeport biométrique oyo ezo mikolo oyo, un nouveau modèle na visa Schengen. Ozo voyage, ozokende ba voyage aller retour, nake Turquie, nake Dubai, nake Chine, nake Allemagne, nake Relation na yo yaya, relation na vie Wera babi yo okotele, yo okotelaka Wera, donc yo na yo na vie na Wera bwani. Nakota Wera te, po ani pa swana pe na swana camarade na pire petite sœur na ye Barbara. Ngai eyo aswana na WhatsApp, na Facebook mpe aswana. Ngai nakenda kotise mwasi na ye mama Sylvie Mapata na mwana bango Exaucé aza na États-Unis. Adorement totindanga kutu bafoto moko boye ya collation kuna, nasepelaki makasi. Nga mpe natindanga biso Soraya mpe azorene kaka na pont noir, bavi kaka yanga mpe amoni mpe Soraya mpe kaka na plage kaka boye, Soraya kaka boye ye nosa nini. Yaya, lisolo nini yango omemeli biso ya kitoko? Binanga Noeli, Noeli nalembi appel na yo, bete so lisolo yango ko yaya. Mae mpona lisolo namoni ka Facebook eyindi na maka bamesani ota oh, nani boye, oh, mutu boye. Eh, yaya, tobanga ata te. Moto azwi yo na ndako no yaya, tio yo na ndako yaya. Karine Mokonzi, moto azwi yo na ndako yaya, moto azwi yo na ndako ya notage vraiment, tio mpenza aloge na ndako, yo ovanda bien, alesa yo, apesa, asala tout, abon à manger tout, na elamba ye na mbongo mpe argent de poche. Olinga asala ndeni yaya? Après na nsima obalukelo wa mabe. Na préféré na ngai yo te, mpo na préféré na tata chaussure yo. Baveni okoza mabe. Pardon. Donc oyo mabe, bafille to bafingaka veni ba mabe. Basi oyo bafingaka bato mpe baninga balekaka bango kaka, yango bafingaka bango. Mpo so oleki nga to kofingaka te, toaka nde mo. Donc so oyo ofingi nga sokaka mabe. Donc bafille wana. Yo bafingi yo kote nini? Nga nasepeli kate mpo afengeli ngai Wera na ngai, Wera son na ngai na mama Sylvie Mapata. Ah, sœur na ngai nakakaka mingi, nayebi te eloko nini oyo asala nyonso mpo na ye. Neti Karine Kokonda, nakofinga mwasa TV Mapata na eloko nini? Yana aleke na nyonso ye nasali, aleke na mbongo, aleke na olata ye bapolo alata oyo bayodi yodi te. Waka apesanga yodi, nakoma vulale nango na tongo kona pyjama. Otika boko. Ya eloko te, ya eloko te, ya eloko te. Bonga Karine Mokonda parole, nga Karine Mokonda eloko te, ya eloko te. Biso nde makambo oyo, nde makambo Masivi Mapata nde makangakango masolo oyo nga boye, nga boye, eloko te. Ocomprendre? Masivi Mapata ye nde moto mosusu te. Abina mama pasteur, en tant que respect na basala Nzambe, basala Nzambe bafinga afinga bango pamba te. Kasi te. Wana mwa respect. Tobanga miso na butu obi Nzambe batelanga na bikela osala lisumu, mais batelanga ozaka Nzambe okeli ngai. Donc soki yo so olingi osala lisumu, osengaka na batelaka Nzambe okeli nga. Nati nati Karine Lokondo la baronne wana, bokoloba la baronne ya kofinga vraiment Masevi Mapata ala eloko te. Masi Mapata aleki no na mbongo, aleki na olata, aleki na makambo nyonso. Ya tika na koloba na kutu te, a mutu monene te. Asala mutu monene, baloba ya lesbienne. Tika na koloba na bote eza yango asilisa elo nayeli mpena Kisasa mpo na yango, mpo na mona na Facebook eleki tout excès nuit na biso ngango mpena nga moko. Lelo fo naya Kisasa, nayaki Kisasa depuis le premier, namataki kano rapide na Kini, nava na Bandal. Donc yo ozongisa. Nazongi ngai yo, nazali ngai yo na ye, nakosepela te na Sylvie Mapata nasambusaka pa lesbienne moko boye oyo nga Karine Mokondo ngani elo te, elo te, oyo ane makambo ya elo te, eza elo te, kamala elo te, mpe nanga nde makambo mpe nanga asalanga lelo nakoma barbara makasi boye mpo na ye, babranchement makasi oyo banani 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 ye nde ocomprendre elo te. Nasepeli te, ma fille moko asokami na 2019. Ah, tika boko. Ma fille asokami na 2019. Yaya, tala, eloko te, eloko te, akuta eloko te. Na compte na ye wana, préfère ata Sylvie Mapata nanikelaka ata décalé, afutaka nga ata 1000 $ par mois. Oyakaki mwa mosala $1000 par mois, yango nde makambo daye kosala wanda wawera yango yo ozongisa. Osalaki domestique na ndako? Nasala yango te, nazalaka bien na bango, yoka. Kaka so baniki yango, bafutela yango. Nazalaka bien na bango, yango moni nga lelo. Oyo ozali. Na lelo oyo ngai nasali lelo, bango nde basali nga. Basala. Oyebana na ndeni nango mpe yo mpe susu. Basalaka internet nde basalaka kopima te. Mwa bami oyo pa nakutana masivima apatali, esalinga mpe nazala grande fille. Asalinga mpe mwa alobi kope nanga soka ya kotisengaka bien mana kotisengaka pate. Mama nanga, mama kabenga $50, ma argent de poche ya $20, abi ya $10 yango frais transport, $80 ya nazwaka wana ntongo makasi na 7 heures. Yaya, moto abongo nabwaka ye oyo natola ye na nani, eloko te nakosala yango te. Ya sala ngo mpo amoni ke akomi na suka. RTG ya balongola ye ti eloko nini ya malonga Karine Mokonzi ya baronne, bongo nani olobaka? Baronne ofingi. Oloba baronne, oloba baronne, oluka mosanga ezalaka bongo. Ntango napesa Barbara, aza mpe Barbara grave mpe ya grave te, po mpe aleki aza. Ozalaka boko Barbara yebi moto aleki azali. Bazali. Donc la patronat, mais moto aleki azali na ye. Bazali. Yo ndima ne vie na ye oyo rabi te, trop c'est trop. Moto akofingela Sylvie Mapata boye te, esimba te. Na ndenge na ye te nini babi arando eza mabe, donc totikaka kofinga na o mare a mutu monene, okele babi mare a mutu monene. Mare a mutu monene. Kopi nanga te. Kotelema bokul bokul kutu ya nzela ma eloko te, eya koleka makasi Mapata na eloko te, ye na eloko te, ocomprendre a eloko te. Yo na omona ko asika na sopi boye. Ya solo. Ya solo na barestaurant na restaurant Masivi Mapata so na sisi a so na longo a nake ebikanga kutana nga na ye, nakokebe na ti mpe na pale nabengi mpenza boye. Yaya, namoni kando ya. Na osepeli bien na oti panga na ye ti babi Kisasa. Yaya. Natali kasi na bi te, nakotonga na ye mpe naza sûr na kozwa $100. Nakozongela. Basala Nzambe, bobangaka bango, tobangaka basala Nzambe. Babi Nzambe moko ba ne touche pas, mais ouais, wana oint de Dieu, wana oint de Dieu. Babie nanga naotanga bapono ya bongo vraiment nauti mpona na ye kano mpe na ye Kisasa mpona eza elenge ya moto atinaka kuna wasivi Mapata te. Abi soka ya eloni ozosala Kisasa nga bien na suki kaka te, soka ya namoni aza ma $300 moko boye, kende ata nini. Otanga bamonta te, naa na eloko moko boye kende. Nana eloko moko boye, abi soka ya zwa ya namoni ka mbongo bapesa, bapenga mo eloko moko boye na pofele nasala na baaffaire nanga te. Ya baaffaire nini osala nao kuna mpo oyeya koyaluka oyidiki? Naoyidika te, nini nanga Barbara fo nayidika yaya oyo bakarine Mokondo oyo nga Karine Mokondo ya lesbi ya pamba pamba te, eloko te. Moto akendaka bapoto na nzela mai ya batiobo babilo ebele, aza eloko te. Nasepeli na kofinganga Masivi Mapata. Masivi Mapata leki na tu na ngambu tu yaza eloko te, okopona aza eloko te. Imoni ye na préféré nabwaka ata sikre boye ke nga nakeza na relation na bafille moko ya bongo, jamais esimba te. Nga kosala biloko wana te. Yo ofinga te. Na ofinga te yaya. Ofinga awa. Nafinga parce que afingi pise na nga ya poisa na nga. Lelo nazala Barbara, tovali na Barbara boye grâce na ye, ocomprendre? Yango yo. Ndenge yango na ezongisa, ozo comprendre? Baoyo babangaka bangaka ye bandenge na oyo babangaka ye, baza mpe na biloko te, bana relation te. Nga na Barbara, ocomprendre? Na Barbara soki namoni eloko eza mabe, faut koloba. Soki eza mabe, namoni yango eza bien, non, accepte yango. Soki namoni eza mabe, jamais nakozwa. Naza morgue parce que nabomba bibembe, naza corbillard mema bibembe, naza cimetière nakundaka bato. Mais mpo alingaka kobomba eloko makasi boye, esalinga mpasi na motema, ngo osasanga veste. Jésus, oyo nga Karine Mokondo oyo ya yo, yango liboke ya pizza oyo nabombelaki parce que yo osali ngai Masivi Mapata, ezala osambusi ye. Oyo ngai mpe petite sœur na ye nasali yango oyo mpo oza mabe, oza na eloko te yaya. Yaya, Turquie pesanga 3 jours, mwana tokutana na Turquie, pesanga 3 jours, mwana na Turquie yaya. Eloko to na eloko totika ya mikita, Nzambe atombolo yaya. Wana eloko ya 0 matriki 00. Siapata. Bana poto bino bomona mama na Luna babi mwasi ya mundele, mama lopango, autrement dit babi mama ba Canadienne nyonso na kati ya Canada. Omona babi Barbara alobi rando ezala mabe, ya ne fi ya rando, hein. Biso bafi tozanga na biso oyo tozanga na biso rando, tolingana na biso. Ok, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Bino ma bomoni tantine Soraya, tantine Soraya yaki na kanda ya mabe, veut dire ya otelemela bato bafingaka baninga, hein. Ovandaka boye, ozwi video, ozwi telefone na yo, omifilme, obandi ofinga bato baleki yo bongo te yaya. Donc ezalaka nango bien te, kofinga ya porta elo te, hein. Biso totelemela bato ya bongo. Là je dis grand merci à maman Isabella Ikra, maman Isabella Ikia, femme légitime ya bato ya papa Edo Ikia, babi maman Isabella nde makambu. Et je dis encore grand merci à maman na Luna, mwasi ya mundele, babi mama ba Canadienne nyonso na Canada, hein. Donc so oboyi osali mokili na yo, mwasi ya mundele, babi la pièce unique, le vrai parisienne, Cléo la femme fatale, hein. Donc motema ya bato ya papa Chami quoi. Donc esalaka mpe mwa ba c'est bon. Je dis grand merci à mon réalisateur Chilo yayo yango oyo, coup de chapeau. Mosala kaka babi, mosala eleka maloba na ebele, tosala kaka mpo tosepelisa bafan na biso quoi. Nayebisaka bino na Carrefour de Star, makambo boye esukaka na Carrefour de Star, ah chaud, hein? Ande makambu. Donc abonnez-vous et vous ne serez pas déçus. Donc moso okoti kaka, ozwi kaka telefone oyo nango mpasi te, ozwi kaka telefone na yo. Donc boyeba nde bosabonaka te, donc na telefone na yo kaka esalaka déjà bien. Soraya, mot de la fin na yo eza nini vraiment? Parce que nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Ofâché fâché awa trop, nakoki okuda yo, nakoki yo. Mpona silika. Nakoki yo te. Nakomaki kwa WhatsApp kana be nazoya Kisasa mpona finga mwana mwasi wana Karine Mokonzi, la baronne wana azokumisa. Bapele ezokota awa, bapele ezokota awa, botenganga te s'il vous plaît, naza en direct, kobenganga te pardon. Soki alingi ayaka Kisasa, liso atikaka na poto libela kuna, aya Kisasa te. Ne babenga ya RTG aliko ayaki ndumba, akomona yango likolo ya mama Sylvie Mapata. Ndenge biso tozali ya kofinga masa oyoka te, aleki ye, yaza eloko te. Bino liboso na préféré sikeka ye alo te, akokanga. Soki alingi mpena alapa Kisasa, atikaka na poto, akotikala ocomprendre, ayelo te, atikaka bilobela alobela alobela. So amoni eloko akosala eza te, akokoma ne ka lesbienne ndenge amesala kaka te. Yaya, ndenge nazalaka kutu boye, nazalaka lesbienne te, eloko te e, pardon, safi ya bilobela. Plateau bango otelema sans permission, ata moninga pena otelemane sans permission. En tout cas, c'était bien. Merci beaucoup ndongo répondre na invitation na biso. En tout cas ya yo yango, coup de chapeau. Babi tantine Soraya, tantine Soraya va donner son numéro aussi, hein. Na bana nyonso ya poto baa na posa babenga tantine Soraya, esala ye bien. Tantine Soraya, apesa biso numéro na yo. 089 19 56 529 à la fin. Ok, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Bino bomoni tantine Soraya, tantine Soraya qui na kanda ya mabe, veut dire ya otele.